Mbote mama. Papa, kumbu naona ni? Mkumbu nangai, bukulaka ya mongo. Bukulaka ya mongo. Mato kucho nakacha kisasa boi bukulaka ya mongo. Eske yo si omona mboka poto? Nako makuna te boloilo kuta. Bino bolo kutele kibino. Oh, saka boe, saka anatuni motuna yo okachi la mkuse papa, ozara kanda poto boe, zirmini. Ah. Balobi, motuna eza boe, toki na papa bukulaka. Balobi mibali ya kisasa, boko mizuwa na bandekola. Bino mibali ya poto, pona nini? Badeko bato rabiso basi. Na lokuta na bango. Nazali boyo, mwasa kimi yo. Na yango ana tojo sepe anabino te. Bopa na narokuta anabino esika bokendaka. Yo bazu yo basi boni. Bazu inga imisatu. Oh, papa bokulaka. Me yo zama boko petete. Yo narokuta na waya mpoto okolonga ngai. Me papa bokulaka bazu yo basi misatu mobimbabo eseke yo mogulu kotela. Ah. No kuta na bino nebo ya katoke na kuna na bongisa yo okojonga na babu atili bani mwasi ya bukani ale ujwe ye okay siko bawo bakenda wana baswa bango wana bayera bafuati wango bakosa ki bango bazolela mwaka zolela ali bala nangaye nga osebelaki wapi bwati yo yenango siko konsei nino koyo kopesa bande ko basi oyo balandaka mibali ya motindo wana. Boza kapamba te boza kana biloko boya kana yango uyebise andimelio nasima okeko kutungisa na mpoto okoe mosala te ozo sukwa kande bakamiwa bato meza ka mosala te papa bokula ah boro baka ko bongisa e obongizi e yo moko bongite obongisa ka muntu boti kalokuta bobe bisa kamboka sopana likolo ya basi mibali ya poto bandeko basi wana okolo bala bango nini nako tokolo tolobi tolemba bandima kabelo kuta ya bino bato ya mpoto biso na poto kuna bwe wako zo sukwaka ne bibembe uboze na mosala te wanaka makamolingo koloba siko papa yo sala kanini levi.